Monja lomoni ndenge ba soda 20e brigade ndenge ba kimi or bangonde bazaki na axe ya defense ya Goma mboka seke bangoma konde ba koisi mboka auto za li place ya lave na commanda axe ba ke bango tu batiki commanda axe ke ye moko general ale ye moko donc ndé situation za na minute donc à n'importe quel moment nzela etika li polele M23 ekokota na Goma boka mwate sinon ndé oiza na minute bango wana.